Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Merci, Papa Pasteur, et l'équipe Bosso pour la suite du programme. Paroisse de Paris, Saint-Denis, oyez, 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 Bilombe, Yababa, Simon, Kimbabu, Kiangali, Kamba, oyez, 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 Yerusalem, Yamba, Dikundaga, Tata Zabi, Fumu Isu, Tata Mwanda Vela. Kumukumi Sabungo, Tata Molimo Monsanto, Tata Simoni Kimbangu Kiangali Oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangali Oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangali Oye. Simoni, Kimbabu, Kiangali, Mwana Velela, Wazola, Walemizola, Kaka ye kaka, Yandi kaka, Yandi kaka, Yandi kaka Kusimba, Umeka, Yandi kele, na kombo ya tata, mwana Tata Molimo Monsanto. Merci na bandeko oyo nyonso ekutala biso na mokolo ya lelo. Mama na biso auti Bordeaux aye Bela na région parisienne. Yebe abakisami kati na effectif na biso. Tomoni retour ya mama na biso mama Rebecca. Biso nyonso touti Yerusalemi, touti bisika na bisika. Merci na mokolo lelo o tosangani awa pona kokumisa Papa Simon Kimbangu Kiangali. Toyebi actualité ya mikolo oyo. Mama secrétaire ayebisi biso ete tozali na ntinsani munene. Tuzali na misala mama conseillère akozala na biso mokolo ya yenga tokoma na ngonga ya kitoko tolandi oyo nyonso eza koleka na nkamba ya Yerusalemi pona milulu minene oyo ekozala na biso na mois d'avril na le 6 avril 2026 Lingomba ekokokisa 105 ans. Papa azali kolobela yango mingi. Spirituellement, eza na ba makambo ebele oyo ebongami oyo nzambe abongisi asala katikati na biso
kasi liloba ya papa Mfumu Mbanza alobaki ete soki botongi Yelusalemi te pasi na bino ekosila te. Papa pona botongi Yelusalemi yango wana atelemeli misala. Biso na France bapesi biso pe misala. Lobi tozalaki na réunion na paroisse ya Montreuil ba bureau ya France Mobimba ba pasteur ya France Mobimba. Réunion wana ezalaki kolandama ntina nkamba Yelusalemi mpona komona importance ya likambo. Pourquoi Papa Simon Kimbangu Kiangani azali na posa ya kolandela réunion ya France? Pourquoi misala bapesi na bato ebele na kati ya mokili, mais oyo alingi kolandela yango mpona nini? Pamba te azali na posa na biso, azali na posa tosala. Ayebi ete batikelaki biso ye pa ya papa Mfumu Mbanza. Lelo na tongo, il a fallu na pesa compte rendu ya makambo elekaki lobi na réunion. Tala importance oyo Nzambe azali kopesa. Lobi kuna ekangamaki boye na misala oyo papa apesaki biso. Misala wana ezali kosenga na lombango esala. Tangu na utaki nkamba Yelusalemi na yebisaki masolo tozalaki nango na papa. Tokendeki biso ba pasteur tozalaki wana papa pasteur ya Saint-Ouen. Papa apesaki biso likambo. Alobi naza na posa bosilisela ngai ndako ya Saint-Denis bino nyonso. Alobaki yango nakomisaki yango awa. Tolandaki na semaine papa Mfumu Mbanza maloba oyo alobaki alobi ba chantier mususu botika nanu. France chantier à Saint-Denis bokanga yango tosala nanu chantier présidentiel. Tolandaki yango. Lobi na bambuta tosanganaki. Tosangani mpona kosolola bamakambo wana nyonso. Ndenge ezali volonté ya papa. Bambuta nyonso na France bazalaki d'accord. Tozali liboso kosilisa chantier présidentiel. Tango esili mbala moko tokoti na ba chantier misato ya minene oyo ezali ya France poto koka kosilisa yango. Rapport wana yango epesami lelo na nkamba Yelusalemi epai ya tata mokonzi alingaka yeba compte rendu ya bamakambo. Kuna ekangami boye pona misala ndenge papa sengi biso, ndenge Nzambe tata molimo mosantu asengi biso.
bambuta tomonaki boye mondimi moko moko na misala oyo ya minene bapesi biso contribution ekozala ya 300 euros oyo ekopesama na 3 fois mondimi nyonso tu akopesa minimum 300 euros po tozali na bato bakontribuaka na bango ntango emonani akopesa mondimi nyonso tu akopesa contribution ya 300 euros oyo bacontribution ebandi lelo ekosuka na mois de février epesa biso ntango mpona kosala misala ekotikala mpona kolivre chantier le 22 mars yango wana banda lelo bacontribution ekosalema papa selo ndenge azalaka na mesa akozala kuna mondimi nyonso tu contribution oyo nzambe asengi biso epesamela kuna topesa bacontribution na biso na lombango surtout première contribution oyo topesa yango na lombango po batravaux ebanda batravaux kuna ezosenga biso babiloko ya motuya soki bomonaki batiki bakongo oyo abandaki yango njili kimba nzeke ezali paroisse ya minene bakongo mobimba mpona koka kopesa ngo na France papa alingi tobongisa eloko wana tokoka koviengisa yango po ezala eloko ya kitoko yango wana bacontribution ekozala na 300 euros ekopesama na 3 fois oyo azali capable na kopesa nini fokoyo kopesa mais po bacontribution nyonso tokoka kozala na ndenge ekoki eza kosenga biso kinzukiama te biso nyonso tokoka koparticipe po toyebi nani oyo azali kosenga biso contribution wana biso bakimbangiste tant moko tozalaka baignorant nzambe alobi mettez-moi à l'épreuve nzambe oyo toza kolobela ezali nzambe oyo la France ntango azalaki na mobulu bakonzi minene ya France oyo boyokaka président de Gaulle ntango nana komi président te na mobulu oyo bazalaki nango alongwaki akendeki ti Brazzaville na Brazzaville alukaki akota en contact na roi mpona kosenga asenga papa Simon Kimbangu bakutanaki na Brazzaville ezali mpona kosolola masolo nini moto wana oyo tozobenga moto ntango moko tozalaka baignorant ntango tozoloba papa Simon Kimbangu Kiangani tozozwa ye na ndenge oyo ya ye te mais tozwila ye na grandeur spirituelle soko ozwili ye na grandeur spirituelle okotosa oyo azali kosenga sacrifice wana okosala yango biso bato toza banani toza bato pamba
lobi tokotika mokili oyo kasi ya motuya ezali yende moto akokisaka yango. Moto moko te akufi na kati ya cercueil na ye batieli ye bambongo nyonso asala to babiju na ye nyonso to batieli ye na kati, kasi Nzambe apesaka biso nyonso oyo apesaka biso makasi ya kokende mosala, oyo akopesaka biso mayele, oyo akopesaka biso sante oyo tozali na yango. Ye wana nde asengi biso tosala mpona nini? Alingi akomisa biso batu. Nzembo toyemba na kala betoka twakala kwetu bantuko kanzinge wayiza kutukitula unweki mukembwa nzambi twenina mwana nzambi ofwetikembela. Biso tozalaka batu te, kasi ye Papa Simon Kimbangu aye kobimisa biso epai tozalaki banyama po akomisa biso batu. Me ye alobi nini? Mutu mwindo il faut récupérer 3 quarts. Mundele azwaki kaka 1 quart. Moto mwindo faut récupérer 3 quarts. Oko récupérer ango pamba te na sacrifice. Lakisa kozali capable ya ko récupérer 3 quarts wana. Yango tata molimo mosanto aza kosenga biso ezali poto sala. Oyo azali kosenga biso alobi to sala. Ye azali na plan oyo ya bongisi. To zala négligente biso to sala. Sima yo moko kende na ndako na yotia mabolongo na se. Papa eloko boye nazosala oyo nazosala oyo nazosala nazotosa mibeko nazosala boye ngai mpe nalingi salela ngai boye. Senga epai ya Nzambe yazali na nyonso. Soki mingi lelo tozali ndenge tozali lelo mpona basacrifice oyo batata na biso basalaki. Biso tozosala sacrifice nini po na génération oyo ekoya nsima na biso, baboti na biso. Yango wana banda lelo Papa azali kokonte na biso na kati na France. Totelema tosala ndenge ye moko alobi yango. Tangu tosilisi Nzambe na biso ye moko akomi kosala propagande ya misala na esika na biso. Soki bosilisi France mobimba bosilisa misala oyo bobandaki. Lelo France Satan lokola alalaka na Paris eloko moko esalama te na France kuna. Tokoka kotelema, tokoka kosilisa bachantier oyo Papa apesi biso, tokomisa yango na ndenge oyo alingi ekoka kozalela. Pona yango mardi ezali férié. Mardi ezali férié. Mwana Papa Simon Kimbangu ozalaka électricien. Mwana Papa Simon Kimbangu ozalaka plombier, ozalaka gunner, ozali maçon, ozali carreleur, oyo nyonso to azali na métier ya bâtiment, ozali architecte, oyo nyonso bazali na métier ya bâtiment. Mardi biso nyonso na 12 heures
13h, biso nyonso tokutana na paroisse ya Montreuil. Oyo nyonso akoki koaporte pierre na ye pona misala, tozali na besoin ya bato nyonso tu tokutana. Mardi ezali férié na 13h tokutana na paroisse ya Montreuil. Koloba te ke bamisusu bazali ata na kei te bamisusu bakosala, présence na yo ezali nécessaire na mayele oyo Papa Simon Kimbangu apesi yo yaka ozala architecte. Biso nyonso tokoka kokutana kuna na lobi ba métier nyonso tu, biso nyonso tu tokoka kokutana. Nakanisi premier point yango yo ndenge bokoyokela, nakanisi mikolo nyonso tu na niveau ya nkamba ekozala plus pona makambo oyo etali misala. Tolanda oyo nyonso tu ezali koleka na mboka ya nkamba ya Lusele. Ya mibale, tozali na problème ya achat. Problème ya achat na ba makambo nyonso tu oyo Papa lobi, puisque Papa lobi apekisaki ba mikanda tozwaki bato nyonso tu bazwaki mikanda ki bosala boye babiloko wana jusqu'à nouvel ordre evandi. Mais problème ya achat, ça n'a rien à voir. Achat ezali tosengaki 10 € na mundimi tous les mois po ekotaka. Na katikati ya semaine nazwi rapport ndenge nasengelaki yango na bambuta bato oyo bazali kogere misala ya ndako. Esali ngai pasi na rapport nazwi, vraiment namoni que tozali kotelemela musala na ndenge oyo ekoki te. Nazwi exemple, biso tozali bakimbangiste. Pasteur ya église de réveil ayokaki ke bakimbangiste balingi kotonga. Pasteur alobi yango lisusu, pasteur ya église de réveil alobi soki bakimbangiste batongi ezali kitoko pona mboka na biso. Un pasteur de l'église de réveil alobi ngai nazopesa part na ngai tous les mois ba prélevaka na compte na ngai 20 € pour la contribution na ngai. Pasteur ya église de réveil. Tomibengaka bakimbangiste, toza komibenga bakimbangiste, toza komitia esika nini wana tokei sikoyo place oyo Papa Liangienda alobaki, alobi bana na ngai ebele baza na bango nanu libanda. Bana na ye bazali nanu libanda, mingi bazali awa bakobima, bawana bakoya pona nini bakotosa. Mwana ya papa atosaka papa. Likambo oyo ye moko Nzambe atelemeli yango.
awa tomonaki tolobi mpo mutu nyonso tu akoka koparticipe na ndenge ekoki tokende na montant ekoderange mutu te ya 10 euros par mois. Kasi tomoni exemple ya mois d'octobre total oyo va participer 72 personnes, alors que na kati ya paroisse tozali plus de 600 na carte bateau tofutaka carte plus de 600 personnes. Tozali banani bato ba participer na 10 euros. 10 euros pour na achat oyo bato ya libanda bazali kozela balobi ngai na kocontribue na kosala, kasi biso bana ya ndako oyo azosenga biso azali nani? Tosepelaka tovandaka kati na esika oyo ekomi moke tofutaka mikolo nyonso tolokotaka ba 10 euros ya sale. Ba liste nyonso tu mutu toso tosali 9 mois. Félicitations, namoni papa moko ye moko akomi na 900 euros. Tata mosusu ye moko 900 euros pour total la volonté que tata wana azali na posa likambo se réaliser. Sikoyo yo oyo lingi te makambo ya papa Simon Kimbangu ekende liboso, kasi ozobengama kimbangiste ekozala ndenge nini? Lelo biso nyonso tu tokende tokanisa contribution tozosalela ndenge nini? Ndenge nini toza kosalela esika ifo ezwama. Soki yo lingi kotonga te kokanisa teke ekotongama te. Nzambe azali na ba porte na ye belé. Ndenge papa Kulutu alobaki, je mes entrées même à l'Élysée. Kasi posa na biso ezali ete biso nyonso tobika. Yango wana toloba Saint-Denis atolingi kokende likolo te tokotindika yo na makasi. Toko force nazala bakombo nyonso tu na banda koleka mutu moko na banda kotala yo na miso. Yebisanga influence oza mwana papa Simon Kimbangu na 10 euros opesi oyo. Ba misusu même kombo ezali te. Donc ba makambo etali yete ya chat. Etalité eza normal te. Totelema biso nyonso baoyo bazana na 10 baoyo bazali na 20 régulariser situation na yo na mois d'octobre tant toza na novembre kokisa mbongo na yo ya ba mois nyonso oyo eleki kokisa yango moto nyonso akokisa situation na ye. Donc tous à la comité, tout ça là le comité de freinage te kasi tokota na musala tolingi komona changement na ba papier oyo tolingi tomona changement biso nyonso tu tokende na sens oyo papa Simon Kimbangu alingeli tosalela mpona kosukisa na niveau ya bakoral baisse ezali na ba répétition ndenge tolobaki yango la fois passée. Baisse ezali nalobaki toza koyeba importance
ya koyembelaka Nzambe te. Tangu tokomaka na tongo na kati na esika oyo, bandimio bayaka avant soki tosisi kobongisa tokobimisaka bato nyonso to libanda. Tobimisaka pona nini? Tobimisaka po esika oyo avant koya na biso na kati na esika oyo, esika ezali ya biso te. Tangu tokomi esika oyo, tokomaka ezalaka salle de fête. Kasi mokolo ya yenga tokolobaka nini? Toke na ndako ya Nzambe. Biso toyebi Nzambe wana ezali non commun. Biso toyebi ete tokei na ndako ya Papa Simon Kimbangu Kiangai. Me poto ya kovandisa Papa Simon Kimbangu na kati na esika oyo, tokobengaka ye moko Papa yaka esika oyo ezali esika na biso te. Kasi na tango oyo tofuteli yango mbongo po tobenga yango ndako na yo, yo moko yaka pambola esika oyo, pe yo moko vanda oyamba bana na yo bakoya na bapasi ya nzoto pe ya molimo. Papa azalaka na biso na kati na esika oyo. Kasi oyo mutabengami choriste na tango korale eza koyemba ya vandi na kiti. Na tango korale koyemba ya zali te. Tango nazolobela korale ezali ndenge moko na faki na fliki ya zali te. Na Suisse tango papa ayaki na 90, Papa Kalusa bakendeke na Suisse. Papa diangienda kuntima akataka korale bandaka koyemba po son zu ezalaka ya mabe alobiko kata nzembo. Po Nzambe alinga koyoka eloko ya kitoko. Biso toyaka pona koyembela Nzambe. Négligence wana ozomona moke, ozali ko négliger et ko coûter yo cher. Lelo santé kitoko epesaka mutu orgueil. Azomona na lati kitoko na za bien, atolobi na ye rien. Mais Papa Simon Kimbangu soka lobi a démontré yo 3 jours ata mosapi ya pamba. Soke vimbi yo ba Kongo babandako benga sikama to moka wana nde okomona ke Nzambe azali. Tozelaka na tango wana te. Nzambe topesa ye niongo. Tango oyo ezali toyebi ba heure ndako Nzambe bandaka biso ba choriste tokoki te to manke na tango wana. Ba répétition tokoki kozanga te. Tango moto azangi répétition asengi permission, même responsable alobi na koko tindelo même voix yekola na ndako lokolo zana musala ozali esika boye comme ça lobi okoka koyemba ekopesa tata ndongi courage. Mais yo vandi na yo penzo kobima te dimanche po yo nondaka Nzambe oyo kokuta korale neza koyemba ozokota no malembe ozali kokende. Nzambe atelemi oyembeli ye te. Tango ye na retard okoki même pas ofuka mosambela liboso kende koyembela Nzambe tango korale neza koyemba. Kende koyembela ye puisque azali na posa na yo. Tolongola négligence wana. Tolanda nzembo oyo dirigeant tielaki biso ne bandeli. Nani oyo tozo yemba, nani oyo toza kokumisa ezali Papa Simon Kimbangu. Totika négligence tangu pasi nano yeli yo te okoyeba bukasi ya Nzambe te. Kasi mukolo koyela yo ezo riske ezala trop tard. Oyo nyonso tu
ezali po biso bana papa Simon Kimbangu tozala négligente na bamakambo oyo nzambe na biso azali kosenga biso tosilisi na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu. Amen.